tokangi miso to sambela nzambe na pesi yo merci po toza malamu na se presente ngai tantini linda losako nazala kata Ituri na Bunia nzambe na ina ndaku oyo eyambi ngai na bangaka Ituri ndenge sango etambola keba na poison kema na minduki mais loke sepili singa to ali ko lia ensemble et puis poison ezate nzambe na pesi yo merci mingi baza na posa ko lia bazwi biloko te menga na zwi ngolu nzambe kumama na yo na kisasa to mesana ko lia biloko vivre frais trop de formol mais na ye awa nzambe na zo lia bio bala pima kaya to za ko lia mona mbala mona mosi o ya bundi po to lia a souffrir a lambe ko kebe ko zika po sa nzote longwe ye mais ko bateli azikite azanga eloko te na vina ye Nzambe alokota munduki aboma bambanda nyoso batungisa kalibala na ye Yesu Masia. Mokili makambebele na kisasa uzokolia soso na makanisa soso kuzolia mwana ya matombe. Po mokile beba Yesu Masia. Kanisa bao bazango pesa bango na kombo na Yesu Masia. Mwana peti.